Okoyebisa biso ambiance oyo ozalaki na Villanova na ambiance oyo okende okuta pa Bina Filet, eh, ba différence nango. Donc nga mona mamu sauf bon sauf ba mamu ne misusu mais mamu presque ebele asalaka azwa yango ah, pa papa eh, ba mamu ne presque ebele donc tout oyo asalaka euta pa papa maestro papa moelo mais sauf que ba mamu ne misusu oyo akomi nango mikolo mais ba mamu tout oyo asalaka euta na Villa Nova. Bino moko bomona ba mambo nyonso oyo asalaka wana. Naza te pona kolobela ba detail mais presque ba mambo oyo asalaka azwa azwa yango awa na Villa Nova parce que mwana maestro maestro Fabro moto abimisi donc akopia vraiment papa. Sauf que ba makambo na ye misusu ba comportement na ye misusu akomi nango mikolo. Ouais, ah, vraiment eza entreprise eh. Ah, vraiment entreprise ya l'État so oye ozwi mbala moko matricule. Voilà. Kuna ezalaki entreprise na nga moko privé mais ah vraiment eza ya l'État. So okoti osanti mama matricule. Donc oza à l'aise. Déjà nde naza boye na mikolo oyo nazali ya nao gagner plus koleka. Nao gagner vraiment koleka. Eza Na ndenge nini? Na mambo nyonso tout. Na mambo tout. Ouais. Amfumu lengi lengi betu tuyangaleri keri ka kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na suisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bala makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah metro makengwe Shadombala ah Très heureux de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes récepteurs en train de suivre votre émission The Best of Music, une émission présentée par votre humble serviteur Christian Vangou Vangoule. Donc nde bamisu bamesana kobenga Papa Bombo oyo abino azalaka toujours présent mpona kokota partout partout kolukela bino ba news, donc kolukela bino ba actualité oyo esepelisaka bino. Alors aujourd'hui tosali bongo descente na espace, espace Amaryllis, place Maestro Fabregas a répétaka. Donc toyei kokutana lelo na danseuse na bino na kombo ya Orline. Orline to rappeler ki aza danseuse ya Villanova, donc tosolola na ye. Donc ba villageois na ba villageoises tout oyo baza partout dans le monde entier, nayebi ki boza na plaisir nde boyoki ki toyambela bino danseuse na bino na kombo ya Orline. Alors cette émission je la dédie à mon patron papa Simon Kabaka Makengo tapis rouge et à sa charmante épouse maman Christelle Mbumba Makengo, et pourquoi pas à Honorine Kabemba babi la plus belle fille de Limete, donc la 14e rue wana, Honorine, Honorine Kabemba. Alors rapidement Rati Kazadi les caméramans ont filmé bongo dessin mais à Kiroku osunga na bandeko bota biso partout na monde entier bamona déjà ya bango Orline à qui je dis bonjour. Bonjour, bonjour na bato nyonso to baolanda biso, bonjour na ba villageois na ba villageoises. Bonne santé? Ouais, santé bien, na ngolo ya Nzambe. Nzambe aobatela osala grâce. Alors merci beaucoup Orline, nayebi ke ba villageois na ba villageois nyonso baotala biso aujourd'hui baolinga to bayeba nanu mwa moke parcours na yo avant lelo oyo ya kointégrer Villanova. Mais kana korappeler na ba fanatique nyonso oyo balingaka Villanova parcours ya Orline. Ouais, parcours na ngai Orline ezalaki majorette, nazalaki majorette na église, naobina na ba fête na ba mariage. Et après wana nde nayaki kokota sikoyo na ba orchestre. Ouais, nazalaki pa papa na ngai maestro Fabro. Après naye okende pa grand frère Bina Filet, nde nazongi su na ndako ya papa. Ntango obiki no ozalaki epa ya papa na yo maestro Fabro, apo olongwaki okende pa Bina Filet. Ntango ozalaki pa Fabro na liboso wana, eyaki na bane nini? Ba 2000, ba 7 ans passé, hein. Ba 7 ans ou 6 ans passé. Ba 7 ans ou 6 ans passé, est ce que ozwaki mpe temps ya kobina ata na clip moko na tour ya liboso? Non, nazwa nde temps ya kobina na clip te parce que na voyageaka, nakota, nasalaka ba pas même 5 mois, après naye kovoyage. À l'époque, ntango ya kokutana, okutaka ba danseuse nini? Nakutaka Merveille ya Mado, nakutaka ba Eliot, nakutaka ba Chancelvie, nakutaka, donc nakutaka vraiment ba danseuse ebele. Okutaka vraiment ba danseuse ebele. Mbayo, Mbayo, Mbayo Likofi, nakutaka bango. Alors, ntango okutaki bango wana, ambiance ezalaki no ndenge nini? Bayambaki yo bien, bano biso mpe espace os'exprime, osotaki no ke no batya no bango bakale yango osalaki no obendana na yo? Non, très bien, bayambaki nga très bien, bayambaki nga vraiment bien. Donc famille wana vraiment, tozalaki famille, tozalaki à l'aise, tozalaki, donc ambiance tozalaki nango, tozalaki donc famille quoi. Bozalaki famille quoi, ndeka olobi wana. Alors, ntango olongwe, ezalaki eloko nini epusaki yo no olongwa nano? Ezalaki mpona bit nde tolobaki ovoyageaki, ou soit omilongwelaki après okovoyage? Non, na voyageaki nde, na voyageaka, yango esalaka bongo na longwa. Voyage, okende wapi? Nalongwaka te, na voyageaka, na déplaçaka kaka mwa moke. Ntango ovoyageaki wana, eske olakaki? Erreur nasalaka nde wana, nalakaka te, nakendaka brusque, nakendaka brusquement, voilà. Voyage wana, ntango okendaki, na retour nango sikoyo, esalaki non okomi sikoyo na besoin ozongela mosala na yo siko, pourquoi pas owayi kotoke susu kaka na porte ya Villanova, oki toke epai ya comment, Bina File? Donc aza grand frère, ye mpe azaka mwana, mwana papa ti, donc aza grand frère. Nakendaki kaka, donc nalekaki kaka wana. Epa Bina File, ntango okendaki, okendaki na année nini? Ba 2000, pa Bina File nasali 2 3 ans, nasali ba 3 ans, nabosani année, mais nasali 3 ans, nabandi vraiment orchestre na ye. Donc kuna mpe ozwi mpe temps ya koparticipe na baclip? Baclip nyonso to ebimaka wana, danseuse à tête nga. Donc nga vraiment nde danseuse nazalaki wana, cheftaine, donc voilà. Bomona bino nyonso tuna batire na ba na batire na ba pema ya Nzambe, même na barumba grâce. Donc nazalaki vraiment, ngam nazalaki en tête. Parce que oyebisa biso nano, ntango okendaki pa Bina File kuna, orchestre kombo ezalaka kutu nini lisusu? Les Adorateurs. Tant que Les Adorateurs, est ce que ozalaki déjà na Villanova, okipe su Les Adorateurs? Okoyebisa biso ambiance oyo ozalaki na Villanova na ambiance oyo okende okuta pa Bina File, badifférence nango? Donc nga mona mamu, sauf, bon, sauf bamamu nde misusu, mais mamu presque ebele asalaka, azwa yango pa papa. Bamamu nde presque ebele, donc tout oyo asalaka euta pa papa maestro, papa Moelo. Mais sauf que bamamu nde misusu oyo akomi nango mikolo, mais bamamu tout oyo asalaka euta na Villa Nova. So neti bamakambo nde mosusu, pesa biso mwa détail, neti likambo nini oyo omonaki asalaka, akopi yango awa na kati ya Villanova? Pardon, na comprendre. Likambo nini oyo ezaki asala, banda osala kuna, oyo mpena ovandi makambo akopi yango na Villanova ti? Bino moko bomona bamakambo nyonso oyo asalaka wana, naza te mpona olobela badetail, mais presque bamambo oyo asalaka, azwa yango awa na Villa Nova, parce que amwana maestro, maestro fa bomoto abimisi, donc akopia vraiment papa, sauf que bamakambo na ye misusu, bacomportement ne misusu, akomi nango mikolo. Neti ndaka nde ofuta bino wana après ba comment, après baconcert, ba 100 $ wana, est ce bino badanseuse mpe ozwa ba 100 $ yango, uso otaki ka bachanteur na ba instrumentiste? Non, tobanda ozwa soki production eye, so production ya bi eye, so esengi bafuta bino, bafuti bino. Soki mpe eza production mosusu mpe esengi bafuta bino te, bozwa pe te. Bon, mais so production eza nango, esengi bafuta bino salaire na bino, bapesi bino. Est ce que nde bondo ozwa ba 100 $ wana, baotya bino caméra nalomona mpe, donc wana bilongi na bino oyaki nango mpe na sourire ya kosepela, est ce que na ndenge mpe na kati ya motema bonde mpe kosepela bonke baopesa bino mbongo, baofilme bino, ou soit boyaki na choix te parce que bayaki kaka mpona kobatela mosala? Donc tozalaki na choix te. Donc biso toyaka sous ordre, maloba na ye, parce que totravaille na orchestre na ye. Ye moko ando osala oyo amoni, ando osala ezali so amonaki ezalaki bien mpo na ye. Biso tosala nini? Toani eloko kosala te. Mais au fond du cœur, bondo osepela nango te? Nayebi te, so bandeko mosusu mpe bando osepela nango te. Nayebi te. Alors, merci beaucoup. Aujourd'hui, yo ozalaki cheftaine kuna na kati ya Les Adorateurs début na filet. Qu'est-ce qui t'a poussé que yo mpenza moto ya chef kuna ya badanseuse? Nini epusaki yo mpe nini emotivaki yo ke olongwa place oza chef, oyo ya kozonga place oyebi ke no, ah, kote kuna naoke kuna babalansiaka bakonza ngai? Eza problème te, eza problème. Nga moko na préféré na nga nazala na nga danseuse simple ke nazala na poste. Nasepeli na nga bon, écoute bien, kitoko, kitoko makasi par rapport à baréalité mosusu. Donc yango babanda kolala te, mo oyeba ma esika etangaka eza te. Donc nyonso eza nango oyo olobela te, eza télé, mais bato baretenir kaka ke naza so kuna te, naza na Villa Nova. Voilà, donc tolobela mambo mingi ya Villa Nova kuna. Déjà natiki bango na makambo na bango, babonne continuité na bango na orchestre na bango. Voilà, oyo nasalela ye bango, mokili emoni, Nzambe amoni. Oyo mpe bango basalela ye nga, Nzambe amoni, mokili emoni. Voilà. Est-ce que okoyebisa biso ba comment, okoyebisa biso ba badifficulté nini oyo okutana nango? Mpo parce que na bamouvement mosusu tomonaka balobaka ke no, bino badanseuse bozalaka bavictime. Ntango mosusu baprésident balingaka bino, mosusu tomona babureau, baentourage ya président balingaka bino. So oboyi, osenti ke bamofina. Est ce que bando bandi carrière na, okutani mpe déjà na badifficulté moko bongo? Non, même nga na namona nanga te. Naza na épreuve moko to namonaki leader abimaka na danseuse. Namona bamokili elobaka nango, bato balobaka, mais preuve tozalaka nango te. Wana eza nango kaka balaison dire ya bato. Donc na comprendre soki ezala bien tobi ba Non, bato balobaka bino badanseuse bozalaka victime, ke non, ntango mosusu baentourage ya baprésident akosenga abima na yo, oboyi, bakomofina yo, ou soit président ya mo mpo abimaka na badanseuse. Est ce que yo bando bandi carrière na yo, bando banda mosala oyo, est ce que ozala mpe victime ya babiloko mwa bongo? Mais déjà mibali nde baya bongo. Mibali balingaka na bango kaka mwasi. Bo Nzambe asala mobali mpo wani mpona mwasi ti, mais kota mosala nde baleader, babureau balinga nga, soit bamusicien. Non, nakutana nango te. Donc wana nde nayebi te, mpo nga moko nao nakutani nango te. Voilà. Alors, merci beaucoup, Orline, la cheftaine. Donc, comme de Kangama, donc, Magi Aozano Pena, cheftaine. Est-ce que aujourd'hui, c'est nous, tombe bengala qui ba végéta, au vivant, c'est nous, non? Oui, namonaki, namonaki yango. Donc, bango, tombe bengana, bango, yo tikela dans le mouvement, c'est ça? Non, nga ku déjà nalongaki avant bango. Déjà longaki avant bango. Avant bango déjà. Okay. Voilà. Bon, ce que ntango scène wana elekaki, c'est pas ça qui tomonaki ex président na yo bina filé alobi yango très bien ke non, ya permettant, apermettaka na ye déjà na mouvement na ye babolingo ezalaka nango. Mais oyo ekomi ke ba Yves Mboyulu oyo aza bongo CG lelo na kati ya Villanova, orchestre ye ozali, nde babandaki kocontacte bavégeta mpona koluka koswana na bango mpona koya kointégrer Villanova. Yango moni ke ye aprécédaki, abengana ye bango. Est ce que okoki koaffirme maloba ex patron na alobaki ke no, apermettaka bino badanseuse na bachanteur bolingana ntongo bozalaki no kuna na kati ya Les Adorateurs? Kuna déjà nao namona nanga te danseuse aovivre na musicien. Namona yango te, tozali na baépreuve te. Oloba likambo, ntango olobi likambo, faut vérifier na place ya kohumilie bato bongo na miso donc monde entier etali yango. Esala vraiment bien te, esala mpasi. Moto nyonso to asepela ye nango te. Quand même mwa respect ya kibomoto ezalaka. Donc namona nanga nao te, nga namona nanga te. Tozalaki wana na bacollègue na ngai, baclémence, bango tu nde tozalaki na bango wana. Non, namona nanga te ke musicien oyo abima na danseuse oyo. Voilà. Alors aujourd'hui, différence nini oyo osala par rapport ya deux mouvements là oyo obeti? Place nini osentir mpena ke no, ah, eza mouvement monene, soit ah, mpena avenir ezali? Ouais, un vraiment eza entreprise, eh. Un vraiment entreprise ya l'État. So oye, ozwi mbala moko matricule. Voilà, kuna ezalaki entreprise na nga moko privé, mais ah, vraiment eza ya l'État. So koti, osentir mama matricule, donc oza à l'aise. Mais kuna ki after concert bono ozomona ba 100 $. Est ce que ah, depuis oyo obeti deux concerts, non, baconcert ya Fikini obetaki? Ouais, nabeta concert ya Fikini. Deux concerts obeti ya Fikini wana, est ce que ozwi plus, oganye plus koleka oyo bandeki koganye kuna after concert? Déjà nde naza boye na mikolo oyo nazali ya naoganye plus koleka, naoganye vraiment koleka. Eza nde nini? Na makambo nyonso tu, na makambo tu. Ouais, donc naza à l'aise, très à l'aise. Exemple te, ta neti likambo neti bana na ya nazwi ya likambo bona bana na ya déjà nakomi boye. Donc banda na ye naaka à l'aise. Bato bayebaka ke naza à l'aise, naza vraiment à l'aise koleka, koleka voire même nde nazalaki. Donc naza à l'aise na makambo nyonso tu. Ntango na ba makambo nyonso tu, makambo nyonso tu. Donc aujourd'hui, retour na kati ya village, tolinga toyeba ezalaki ntango orchestre euti États-Unis ezongi, ntango maestro alansaki keno bato baya barecrutement, ou soit omizongelaki no avant, pendant ke bango bazalaki no na State? Ouais, naye kozonga ntango kaka baye, mais déjà na banda kosola na ba CG Yves Mbuyulu, napesi ye mbote kota azali. Après na banda kozela bango baya, bongo naya, nazonga orchestre na nga, nazonga ndako na nga. Voilà, naye mpe. Merci na bavillageois na bavillageoise na accueil oyo balakisi nga. Donc merci na bango, bayambi nga très bien, donc on est en famille, voilà. Parce qu'aujourd'hui, kolanda ex patron na obina fila azobaki au mouvement na bino, place yo ozongi awa, succès ezala susu te. Place ozalaki nde succès ezalaki. Est ce que kuna vraiment, place yo okuti mpena wasir mpenaki boyaki na succès koleka awa? Villa Nova, orchestre ekendaka Poto, orchestre ekendaka États-Unis, ekendaka partout. Kuna mpe bokenda ba South Africa, bokenda bapays Afrique mpe ebele quand même. Kuna kaka Angola, eh. Angola kaka, eh. Ka Angola. Bo South Africa yo okendaka te? Te, wana tokendaka te, parce que bavisa ebimaka nyonso te. Ebimaka so 7 boye, so ba 7 be 8, ebimaka nyonso te. Donc ka bachanteur ka nde bakendaka, yango osalaki bino bokenda? Ka quelques chanteurs, so trois chanteurs, animateur so moko, bilo ya bongo. Alors aujourd'hui oza na kati ya Villanova, mais kana koyebetela biso lisolo, bato okuti awa, okuti babalenciaga, okuti bambayo, okuti badanseuse ebele ebele, bayambi yo ndeni? Ambiance mpe eza ndeni na kati ya village? Ouais, très bien. Donc bayambi nga très bien, nasepeli na balasiaka chef ten na biso, balasiaka Dorcas. Donc aza vraiment na motema wana, donc aza vraiment na motema wana, ayambi nga bien. Donc toza à l'aise, toza vraiment à l'aise, toza ensemble quoi. Donc totravaille bien, mambutu kitoko vraiment. Bambayo, toza na bambayo, baeliote, bachancelvi, bamalu, donc biso bamama Rosa. Donc toza vraiment famille, ah, vraiment famille ya bolingo na orchestre. So boza na bolingo, be leader ye moko na bolingo na bino, omonaka orchestre ekeye liboso, voilà. Est ce que aujourd'hui tokoloba mpe entre bino na bino nde bovandaka boye, batantine, bamama, bamadame, nde bovandaka boye na kati ya bamouvement na bino, est ce que kisi mpe regnaka na kati ya mosala na bino badanseuse? Kisi ndeni? Kisi oyo aspirine? Non, kisi dans le sens ke nde ezalaka ya mo babwakeli mwa oyo te, mobinaka mpe bien, osalaka mosala obi, babwakeli mwa kisi na lokolo, bacrampe, babilo mwa bongo. Te, nga no namonango te, non, mpe ekomelanga te, namonango mpe no te, nayebi mpe te so ezalaka, mais non, namonana yango te. Donc non, omonango te, mais yo mpe ndo bando banda carrière musicale na yo, ozalaki na Villanova, okepa bina file, lelo oyo kozonga na Villanova, est ce que okoki mpe kozwa comment make up mpe ta mosusu ya Balenciaga mpo otiongo mpe sans problème? Sans problème ya ndeko na nga mwasi, donc sans problème, oui, sans problème vraiment. Donc tia vraiment sans problème, kena raisonner te ke o osala boye obi eza na boye eza. Non non, tiango mpenza l'aise, très à l'aise. Mais esengaka mpe quand même ke nomo protection, parce que tomona Christelle, Christelle oyo azali mpe danseuse na kati ya Villanova, tikala ye na Poto, abeta mpe lisoko ke ntongo bandeki kobina, tema nobina dénologie bien, babwakele bacrampe, babilo mwa bongo, babelisa ye bamalade bampese. Donc est ce que oza mpena sûr nde oyebisa biso keno bato bavillageois baotala biso partout na monde entier, Orline, yo nde oza wana mpena nde oyebi yaka kobina boye, oza ta na protection moko boye te ya mwa mambikudi moko? Protection oyo eleki protection ya Nzambe eza te na se na moyo. Oyo asala likolo na se aleki, donc aza likolo ya nyonso tu. Donc eloko eleki ye aza te. So ondimeli kaka yo, ondimeli maloba na ye, omonaki ozala bien. Eza na protection moko te bakosa te, okende pa mama so nani akanga o soki singa so ba te. Eloko Nzambe eza te, elo eleki eza te. Donc baprière kaka ebele, otosala baprincipe ya Nzambe, donc omona ozala no à l'aise. Ata, ata moto araisonne ke asala o mabe, Nzambe aodéfendre yo, voilà. Alors aujourd'hui, na kati ya Villanova nde osali retour na yo boye, est ce que ozongi kaka mpo moni ke Villanova ekoma okende bapoto, ou soit ozongi mpena parce que eza palais na yo bandaki komanke yo? Ouais, nazongi vraiment. Palais na ngai bandaki komanke nga vraiment, donc tellement grave bandaki komanke nga. Ata nazalaki kuna na les adorateurs, les adorateurs, nazalaki déjà villageoise. Donc nazalaki villageoise, donc villageoise pour la vie, voilà. Est ce que bandaki koarrive mpe kuna ntango ayaki pa bino fili, bopani boye, botonga mpe koto? Makasi, oh, makasi ko. Ye mpe abetaka masolo ya Villanova mpenza, abetaka. Ouais, abetaka vraiment. Neti masolo ya ndeni? Nga kuta ata abeti masolo ya bien, ya mabe ou bien ya bien, na ndo mona yango kaka nyonso bien. Ata ya mabe, na ndo mona yango kaka bien, mpo nayebi Villanova. Pesa biso mo exemple neti jour moko baloba neti mwa eloko mwa boye banini esalaka mpe bien, non? Ata ye te, mais ata mpe kaka entourage na ye quoi, ata mpe bureau kaka nde ezalaka. Non, nabosani déjà kala, bamaso mosusu nabosani, mais ata ya mabe oyo nga ya mabe na ya malamu, nga na ndomona kaka bien. Surtout, surtout ya mabe. So alobi ya mabe, nga na ndomona yango kaka na motema na nga, eh, namona yango kitoko. Donc bino nde boyoki na bono calculer mpe na ye koto nde baadversaire na bino, c'était ça? Maestro akozala adversaire na biso? Villanova eza adversaire na biso? Mwana oyo abimisa koma adversaire na ye, eza en sens te. Non, c'est la conception ndenge bino bonosala mosala na bino, nde oyo bandeki komonela mambo ekendele bonongo na mpenaki baadversaire na bino baza kote oyo. Jamais, jamais. Nga na ndo omona yango te. Nga nayebi koto opale, koto ebimisa ye, koto efula ye, koto esala ye, koto ekomisa ye bongo, tia koma bongo. Eza maestro Fabo, eza Villa Nova moto etombola ye. Voilà. Alors, faut ezala. Alors, merci beaucoup, Orline. Est-ce que oui, ça aujourd'hui, ndenge ba ndeko Merveille, ba Tikali, ba ndeko Philo, ba Christelle, na ndeko na biso mosusu Brenda batikali, ntango bino mo bovandaka mpe entre bino nde boyaka répétition, bozwaka mpe ntango bovandaka, boregretaka, bobeta mpe masolo na bango keno bandeko na pale baya pale bazonga, ou soit bozosepela ndenge bango bakei, mpo aujourd'hui soki contrat mosusu ya poto ese présente, bino mpe baoyo bozwa mpe chance okende? Donc en fait, nde tosalaka bacarrière boye, moto na moto azalaka na baambition na ye, moto na moto ayebaka eloko nini oyo osala. Bongo mwa basepelaka, basala bango, eza problème te. Mais nayebi ke baza kaka bavillageoise, donc baza kaka bana maestro, famille déjà. Alors aujourd'hui, Orline, baimage oyo ekotikala, tobomba yango. Naa na passeport nanga, passeport nanga personnel depuis pa nayaka nango pa bina file, et puis nazwaki yango, naza nango. Donc ezala su te ke no nde ezalaki jour okende bapesa passeport no, parce que oyo donc bien avant ke no passeport na yo, yo moko oye na passeport na yo. Donc sikoyo oye na passeport na yo boye, ese pasaka comment? Oremettre wana maboko ya CG Yves Moyulu, ou soit yo moko bando gardon? Non, bapasseport ezalaka pa CG, bapasseport ezalaka pa CG. En tout cas, merci beaucoup. Aujourd'hui, bato bayeba Balenciaga oyo aza cheptel na bino, ayambi bino ndenge nini? Ambiance eza ndenge nini? Est ce que azonyonga bino mwa moke, ou soit aza nde mpena gentil envers bino? Non, aza gentil. Bato baraisonnele kutu mabe te. Afille moko baza très gentil, donc ayambi biso bien, aovanda na biso bien, mamutu à l'aise, aolakisa biso te eza pan oyo ezalaka boye te, ezalaka boye, tobina yango boye. Donc aza orgueilleuse te en fait. Donc aza, donc aza fille moko aza nga voire même nga mona apprécier. Donc aza fille moko aya bien, aye batopesa ye kaka chance asala mosala na ye. Bavillageois na bavillageoise, totia ye kaka maboko, esimba. Bolobaka na bino kaka boye na début, jour olongwa après ale obimisi manzaka. Alors Orline, aujourd'hui na Villanova, banda tobandaka na Light Music ti lelo tokomi na Villanova, so tobi totanga badanseuse oyo nyonso na oyo bazali na oyo balongwa, danseuse oyo aza lokola référence na mouvement ya Villanova ya Fabregas, tokoloba eza nani? Ezala baoyo bazali na baoyo balongwa, danseuse oyo aza référence ya badanseuse oyo nyonso bakoyaka na Villanova? Baza ebele, baEliot. Aza référence wasir référence mpena, même bato bana parle bazokoenvie baya okota mouvement oyo, base référé na Eliot. Te, premièrement eza na cheftaine na biso Balasiaka, Balasiaka, parce que eza cheftaine, faut topesa ye bahonneur na ye. Mais naloba très bien ke na baoyo bazali na baoyo balongwa, oyo mpena mpena aza référence, aza image ya Villanova. Image ya Villanova, biso nyonso toyebi yango, Merveille ya Mado. Voilà, toyebi Merveille ya Mado, ye nde azalaki référence, image vraiment Villanova. Voilà. Après ye siko na bandeko na biso, na biso nyonso tuna nde toyebi, biso nyonso toyaka bavillageoise. Est ce que bande atikali na États-Unis bongo, Merveille atikali na États-Unis bongo, bino mpena nde botikali mpena boye, bomona mpena keno eza na comment nakoba ndeni pio mo boye mpena osanti mpena keno ya makasi emanke bino, soit nde botikali bobina, bomonaka neti oyo ye mpena obina nde koleka ye? Donc moto aremplace ye aza déjà. Non, manque biso parce que andosala mosala na ye bien, alingaki mosala na ye. Merveille ya Mado andosala mosala na ye vraiment très bien. Biso nyonso toanda omona yango. Donc eyesa biso passe, mais ça va aller. Donc atiki mpe mwa trou quand même, hein? Normalement atiki trou parce que azalaki soldat vraiment makasi. Azalaki vraiment soldat. Parce que depuis uta kobota, bozwi mpe chance okomela ta bafélicitation ou soit bainterdire bino communication na ye? Non, ngai amona yango kaka na baréseaux sociaux, mais naa na numéro na ye te. So nalai na numéro na ye, ndenge nakomele vraiment félicitation Merveille ya Mado Mara. Parce que tokoma koma vraiment na suka ya entretien na biso. Tokoyeba na village awa, bozwa mpe temps ya kozwa mpe salaire ou soit eza nano keno bobundabunda nanu kaka? Ah, déjà bazwa salaire, déjà bazwa salaire. Par concert ou soit na fin du mois? Bon, nayebi vraiment donc na minute wana nde nazongi boye, non, nayebi vraiment badétail vraiment vraiment te. Ozalaka deya liboso, osalaka 5 mois, na 5 mois nozwaka te? Nasalaka pas même 5 mois, nasalaka pas même 4 mois ou 5 mois. Ah. Voilà. Bon, sikoyo na ndenge biso ah, eza entreprise ya l'État, donc soki okoti, ozwi mama matricule. Ouais. Naoloba bon parce que nayebi ntina mpo nga moko namoni yango déjà, nazwi yango. Obetaki de concert ya Fikine, ozalaki na concert wana? Nabetaki concert ya Fikine. Côté kuna babina fila biso après concert ozwi 100 $. Ah, concert ya Fikine ozwaki combien? Ah, ezalaki nini? Babina fila après concert ozwi 100 $, non? Bando filme yango, obongana ta. Ah, malamu. Ah, malamu ndeni biso nyonso tonomona na baréseaux sociaux, après concert bovandisi bino na 17e rue, non, na résidence ya président na bino, bapesa bino ba 100 $. Yango na obi malamu kaka, malamu na bato banda omona bongo, malamu, problème te. Mais quand on éclaircir biso, parce que yo ozalaki chef ten kuna, donc ton tomonaki baartiste musicien bandeki kozwa. Concert nyonso tu te oyo tobandaki kozwa salaire. Ezalaki concert nyonso tu te, ezalaki mpe production nyonso tu te oyo bokozwa salaire. Ezalaki donc production moko so ekoti ya mwa bien. Voilà, donc ezalaki nyonso te. Ozalaki mpe na baconcert mosusu bobeti na bino acte ya mutu mutu mwana mwana bene na bosuka batransport? Oui. Ezalaki vraiment bongo. Bobondo oloba te, pourquoi? Oloba nini? Orchestre na yo te, osala nini? Oza eloko osala te. Yo ozalaka wana, sala mosala. So bafuti yo, bafuti yo. So mpe bafuti yo te, mona ka normal, continue kaka osala mosala na yo. Mais quand même, ntango obeti deux concerts à Pikine, ozwaki mwa 500, mwa 300? Te, oyo eza tele, nyonso toloba oyo na tele te. Oyo nazwaki ekokaki kaka na oyo nazwaki wana. Yango esalanga nazala na minute oyo, donc esalanga vraiment nazala en ligne, voilà. Ok, bino moi mona musique, mona musique ya mystique côté kuna oyaki chef badanseuse tout, donc bando se retrouve makasi. Mais aujourd'hui ozolinga no koloba te, ozoni yango, donc Nini ando olakisaki na ando se retrouve makasi? Nini ando olakisa? Apparence oyo ya boye, basket ya sika, donc mamutu sika pale mpe, donc ozalaki bien, non? Ah. Ah, Nzambe na ngai, malamu. Ozalaki na eloko oloba? Nazangi na eloko oloba, nazangi na réponse opesa. Merci beaucoup. Donc, bon, ça c'est une réalisation que tu commis vraiment à la fin, il y a entretien na biso. Alors, dernière parole no pour l'émission lelo aux adresser na ba villageois nyonso ba na biso, et puis ba remerciement malamu, et puis parfois pe numéro contact hein, aux appels bato ba sepela no ba na pe tam so ba soutenir yo kandeza. Ouais, déjà numéro contact oyo ozala na posa na ngai mpo nalingaka baremarque trop, na baremarque, na baconseil. Donc bakobenganga te pano, eza problème te. Bakozwanga te pano, eza problème te. Napesi mbote pa papa na ngai moko, maestro Fabo, papa Moelon, papa Mapasa, papa na Jésus na Brian. Donc napesi bambote, napesi bambote na ngai pa notre CG, CG Yves Mbuyulu, notre chef Francesco Toti, Gina PMF, Chomi Nangweri, Ndeka Likolo, donc Dora de Luxe, Divine, Maître, champion, champion Yuku, napesi mbote pa Pavement, donc Armani Balova, donc bavillageois na bavillageoise nyonso tout partout bozali dans le monde. Donc napesi bino mbote. Orline alingaka bino tellement ya trop. Vraiment. Alors merci beaucoup Orline pe merci na bandeko nyonso balandi biso à travers chaîne na bino et merci na ndenge bosala biso toujours confiance na ndenge bozo continuer toujours kosala pe biso confiance parce que wiki non ya bino Vangule Christian Vangu azalaka toujours wana mpona kokota partout mpona lukela bino baactualité. Alors tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Quant à moi, je dis un grand merci à mon boss, papa Simon Kabaka Makengo, et à sa charmante épouse, maman Christelle Mbumba Makengo. Un grand merci à Abigail Mokamba, petite fille, bien petite fille Abigail Mokamba. Moi, sur apporta hydroquinone plainte, amema hydroquinone tina parquet à Matete, basamba alongane procès parce que aboya na ye vraiment Choco a préféré ko garder toujours couleur naturelle. Neka Orline, Orline pe asamba na hydroquinone, Orline pe apporta vraiment hydroquinone pena plainte passé a préféré ko garder couleur naturelle na ye. Donc Abigail Mokamba, petite fille, motema ya papa Patrick. Merci aussi à mon vieux Scotine de Tani Papa Héros depuis la France. Babambo tebele pa ya maman Patience Kabisa Kazadi, tout ça quand les Telobaki au sala vraiment bien. Et des gros bisous à ma fille chérie Liam Chris Vangu. Quant à moi, donc on a mon Orline oza eloko moko baksa. Ouais. Donc napesi so bambote, donc bango so nabosani bango nayebi so nazala mal à l'aise. Dora Delix, Divine, champion Zakoto, Pavma, donc napesi bino bambote, Armani Balova. Toujours on est ensemble, villageoise pour la vie. Voilà. Donc merci beaucoup. Donc maintenant batali biso on est vraiment place de clôturer émission na biso, sans oublier balobi le caméraman a filmé bon dessin animé Kiriko Rati Kazadi, Kazadi Wetu, hein? Kazadi Abarati. Et merci aussi à Héritier Djamba, hein, Djambalo. Et quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi lengi, betutu yangaleri kerika ku community Selembao. Batuge ni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki. Sarisa bana, bayalwa mumudila kena. Ambo, YouTube, Metro Makengo, télévision na Suisse. Ozorudu kwankunga mimbot. Ima théâtre mana mambot. Landa YouTube, télévision. Salon Flori. Mama moimwene. Mama kuna yuyufuna. Roger, mwana mama bala. Makanda boyigoyela. Ungeri ki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, ferose yagine. Ferose, ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah, metro makengwe. Shadombala.